okangi miso okoyemba na bayembi ozotombola Nzambe. Pokwa lelo salaki akosala mpona pokwa lelo. Tombola maboko likolo banda kotombola Nzambe oyo asali yo ngolu na pokwa lelo ameni yo kati na we sika po mona kembo mona loboko na ye. Tombola maboko likolo banda kotombola Nzambe banda kopambola Nzambe ilene asalaki na pere kosa lelo maboko likolo obandi kotombola Nzambe obandi kotombola Nzambe. Action de grâce précède le miracle. Nzambe, tombola Nzambe, tombola Nzambe, tombola Nzambe. Otomboli maboko no likolo, oso tombola Nzambe, tombola Nzambe sika eswadio. Alléluia. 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 Jésus n'a pas changé. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nazo kote nebo zotombola Nzambe. Tala kitoko oza nango. Tala mayele Nzambe apesa yo. Tala sante Nzambe apesa yo. Tala suki Nzambe apesa yo. Tombola Nzambe na pokwa lelo. Nzambe apesa yo libala. Nzambe apesa yo bana. Nzambe azali kobatelo kutu na moi mokolo na mokolo. Nzambe wana bikisa yo na accident. Nzambe wana bimisa yo na prison. Nzambe wana bimisa yo na hôpital. Na pokwa lelo na lingoto na maboko esika ezwami yo. Okanisa bolamu moko Nzambe asalela yo. Otombola ye na pokwa lelo. Tombola Nzambe wana na pokwa lelo. Tala papa na yo, tala mama na yo, tala bandeko na yo. Tombola Nzambe po ya bango. Tombola Nzambe po ya bango. Tombola Nzambe po ya bomoi na yo. O Nzambe asala eleki munene koleka oyo ozosela Nzambe akosala. Tombola Nzambe pona oyo asala oyo akosala oyo ozakozela. Tombola Nzambe, tombola Nzambe. Nzambe aza malamu na pokwa lelo aye po asala yo bolamu. Tombola ye mama, tombola ye mama pona bana bayo, pona bakongo na yo, pona mobali na yo, pona bandeko na yo. Tombola Nzambe aza malamu. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est parmi nous. Qui? Jésus.
Tamo Santo, to Besio merci. Na ndenge o bengi biso bisika o kati na campagne o ibandi lelo. Poto yo kayo, poto senga yo, pote obikisa biso. To Besio merci. Na ndenge o bongisi mitema na biso, o komisi yango mabeli malamu. To Besio merci. Na nguya o tondisi na liloba na yo ya lelo. To Besio merci. Pona makamu isi bebilebo misantu. O kokisi na ngo liloba ya lelo. Zwa lokumu zwa nkembo. Na kombo na Yesu Kristu. Mokonzi pe mobikisi na biso. Bansa tolobi. Merci mokonzi Yesu Kristu. Merci mokonzi Yesu Kristu. Amen. To fandi to la daliloba ya Nzambe. Lelo ezali mokolo ya yambo ya campagne na biso. Au thème général ezali sur ta parole je jeterai les filets. Na liloba na yo na kobwaka monyama. Totali yango na Luc chapitre 5 tobandi na verset 1 tina 13. Tokomona butu mobimba Petro aluki mbisi azali koloba azwi eloko moko te. Akutani na mokonzi. Mokonzi alobi pusana omai bozindo bwaka monyama okozwa mbisi. Alobi ngai nasalelaki makasi pe mayele na ngai ya bomoto. Kasi lokola yo lobi na tosi. Tosi liloba ya mokonzi. Abwaki monyama. Abomi mbisi ebele. Koleka mbisi oyo na bomate banda mosala ya kokanga mbisi. Lelo oyo pe ngai na yo mokonzi abengi biso na losambo ya mikolo 5 pote alobela biso soki totosi oyo akolobela biso biso pe tokozwa biyano na makambo ebele ya bomoi na biso oyo toluki bambula na bambula solution toza kozwa te na makasi na biso na mayele na biso na nguya na biso tosali ba effort ebele ndenge Pierre asalaki tozwi solution te. Yango wana mokonzi aye na campagne oyo kobanda lelo mokolo mwa yambo pote alobela biso ndenge alobelaki Petro oyo nyonso akotosa liloba lolenge Petro atosaki akozwa pe eyano ya malamu. Tobeteli mokonzi Yesu Kristu maboko, tobeteli milolo. Na yango sutami na biso ya lelo ezali ma parole est vie et esprit est vie. Ma parole est esprit et vie. Liloba na ngai ezali molimo pe bomoi. Totangi na évangile à Jean chapitre 6 tobandi na verset 63 tina verset 64. Évangile il y a Saint Jean chapitre 6 tobandi na verset 63 tina verset 64. Eli momoto akopesaka bomoi suni ezali na ntina yoko te. Maloba na ebisi bino mazali maloba ma elimo pe mabomoi. Kasi onte ya bino basusu bazali koyamba te. Lokumu na yo tobeteli samwelamo ya mokonzi ya biso Yesu Kristu maboko pe milolo. Tokolobela makambo manei na lite ya lelo 4 points.
Yaliboso, la parole de Dieu. Liloba ya Nzambe. Deuxième point, les caractéristiques de la parole de Dieu. Maye liloba ya Nzambe ekoki kobeba na bomoi na biso. Ya misato. La parole de Dieu est vie et esprit. Liloba ya Nzambe ezali elimo pe bomoi. La parole de Dieu est esprit et vie. Et quatrième point, comment découvrir la parole de Dieu? Ndengenene tokoyeba liloba wana oyo ezali elimo pe bomoi. Liloba ya Nzambe euti na Nzambe. Liloba ya Nzambe ekela biloko biso. Biye bizali komonana na biye bizali komonana te. Liloba ya Nzambe ezali Nzambe. Tokomona mona évangile ya Saint Jean chapitre 1 kobanda verset 1 tina verset 3. Nyonso ekelami na liloba ya Nzambe. Yango na liloba ya Nzambe ezali likolo ya bikelamo nyonso. Bikelamo nyonso efukamaka liboso ya liloba ya Nzambe. Bikelamo nyonso etosaka liloba ya Nzambe. Po yango te mutu ekeli yango. Liloba ya Nzambe eza na nguya kati na yango. Pe nguya na nde esalaka nyonso oyo Nzambe azali koloba ekokisamaka. Eza na liloba moko te Nzambe abimisi etikala sans effet ezalaka te. Utokalakala na bondeko bwakala tata loba pe nyonso aloba ekokisama. Na bondeko bwa sika mokonzi Yesu Kristo aloba oyo nyonso aloba ekokisama. Ti moi mwa lelo Nzambe alobaka pe oyo nyonso Nzambe ayebisaka bana na ye ekokisamaka. Mpona nini? Na kati ya liloba ya Nzambe nguya ezali pe nguya wana ezali kosala te manso oyo tata azali koloba ezali kokokisama na bomoi na biso. Bato ebele bandimaka te Nzambe alobaka. Eba oyo bandimaka te ke Nzambe alobaka liloba pe ya mokonzi esalaka eloko moko te na kati ya bomoi na bango. Awa moto akondima te ke Nzambe azali kokomba ti lelo eba susu balobaka Nzambe abandaka koloba kala, Nzambe abandaka kosala kala, na moi mwa lelo alobaka lisusu te, asalaka lisusu te. Ebatu oyo bazali na lolenge loye moyen bandima eza tuti elokola boyambi ezali kati na bango te. Liloba ya Nzambe pe ekosala eloko kati na bomoi na bango te. Yango mokonzi Yesu Kristo ye moko alobi yango awa na Jean chapitre 6 verset 63 alobi sunye osala eloko te elimo nde aza na ntina. Maloba mai nalobi euti na elimo pe bakopesa bomoi. Kasi basusu awa bazali kondima te. Amen. Bande kondima te. Na Jean 6:63 ti lelo pe ebele bandima te. Basusu pe baye campagne pe ebele bazali koya misa bisika losambo ekomi neti par formalité tikana kende nanga kaka. Bon namoni bana baatumbisanga nakende nanga kaka kolekisa ngonga bisika ya losambo. E ezali kotandisa ke baye wana bazali kondima te. Kasi mokonzi atisengi na moto nyonso oyo aye kampanye lelo ndima. Liloba na ye ezali na bomoi, ezali na nguya okokisama. E oyo yo ozali koyoka kobanda mokolo mwa lelo kino mokolo ya mitano eza ye mei mokonzi Yesu Kristo nde azali kolobela yo na nzela ya basaleli baye atelemisi
pote abimisa liloba na monoko na bango. Aza na posa moto nyonso azwa bomoi na nzela kampani oyo liloba na ye memela ye libiki yango nasengi na ndeko nyonso zala na boyambi, zala na boyambi. Te nzambe azali kokoba koloba, pe nzambe moto azali kolobela yo na mokolo mwa lelo. Pote oyo nyonso luka ozwaka te, nzambe apesa yo yango na nguya liloba na ye. Nani mokonzi? Toleki na mpo ya mibale ya liteya, les caractéristiques de la parole de Dieu. Maye liloba ezali na nguya ya kosala na bomo ya mutu oyo azali koyoka yango, na bomo ya mutu oyo azali koyamba yango, na bomo mpe ya mutu oyo azali kosalela yango. Ya liboso, la parole de Dieu est une nourriture de notre âme. Liloba ya Nzambe ezali bilei ya molimo na biso, ilesaka molimo. Soki totali na mukanda ya Matthieu chapitre 4 verset 4, mokonzi ayanoli na zabolo, moto akobika bobele na mapa te, akobika na maloba nyonso oyo ezali kobima na monoko mwa Nzambe. Liloba ya Nzambe eza bilei ya molimo, kaka ndenge toliesaka nzoto na biso mapa bilei, ndenge mpe molimo na biso esengeli elia. E molimo na biso kolia nini? Makomami masantu, liloba ya Nzambe. Ndenge kaka tosambelaka na losambo ya tata ya biso, pesa biso bilei ya mokolo na mokolo. Eza kaka bilei ya nzoto te, bilei mpe ya molimo esengeli tolia yango mokolo na mokolo, chaque jour. Bilei ya molimo, liloba ya Nzambe ekoliesa molimo na biso. Moto oyo aliaka liloba ya Nzambe te aza mpe lokola moto oyo aliesaka nzoto na ye te. Akobela kwashokor, akokonda, akokauka. Ndenge moko mpe milimo ya batu ebele eza ya kokonda, eza ya kokauka. Bakristo ebele bazali kati na sécheresse spirituelle, bokauki na makambo etali ya molimo, pote baliesaka molimo na bango mokolo na mokolo te. Yango nde liloba o mokonzi Yesu Kristu azali koyebisa na moko kati na biso ye awa: liesa molimo na yo liloba ya Nzambe mokolo na mokolo. Na bunzela ya bolandi mateya nde na kati eklesia misa ezali mokolo na mokolo, sala par tous les moyens olanda mateya mokolo na mokolo. Na botangi Bible eza liloba ya Nzambe mokolo na mokolo, komedite liloba ya Nzambe, komanyola yango. Ya mibale, liloba ya Nzambe ezali kokide bapa na biso, kolakisa biso nzela, liloba ya Nzambe. Tokomona ngo na mukanda ya Psaume chapitre 119 verset 5 et 5. Psaume chapitre 119 verset 5 et 5. Tozipe verset 130. Na Psaume 119 verset 5 et 5 komami liloba ya Nzambe ezali mwinda o makolo ya moto, mpona nini éclairé moto amona nzela oyo Nzambe atya liboso na ye. Frères et sœurs, motu nyonso na mokili oyo Nzambe atrasela ye nzela, e na nzela oyo Nzambe atrasela yo, makambo nyonso avi na yo eza na nzela wana. Soko bungi nzela oyo Nzambe atrasa liboso ya makolo na yo, vi na yo mobimbo kosufrir na mokili oyo. Mutu oyo akopambama na mokili oyo vi na ye kozala malamu na mokili, eza kaka mutu oyo
makolo na ye kotambola na nzela oyo nzambe atrasela ye. Et alors mpo omona nzela oyo nzambe atrasela yo, ozwa nyonso oyo nzambe abongisa mpo na vi na yo, liloba ya nzambe ka moto ekolakisa nzela wana, ekolongola molili nyonso tout autour na yo, ekofungola yo misu mpo tosala nini, omona nzela oyo nzambe atrasela yo. Okende na gauche te, okende na droite te, otambola tout droit na nzela oyo nzambe atrasela yo. Yango nde Psaume 119 verset 130 balobi, la parole de Dieu éclaire les yeux, éclaire, efungolaka misu, efungola mutu misu po amona nzela oyo nzambe atia likolo ya liboso ya makolo na ye. Ebele bazali na mpasi po batia makolo na banzela ya bavi ya bato mosusu, bakota na makambo ya bato mosusu, nzela ya vi na bango etikala kote. Bamosusu mpe bakota nzela ya zabolo ya molili, babunga batika nzela oyo nzambe atrasela bango. Yango wana vi ya mutu wana eza na pasi, mutu azangi liloba ya nzambe. Nani mokonzi? Tobeteli ye maboko. Liloba ya nzambe ekopetola, ekopetola bomoi ya moto, ekosantisa bomoi ya moto. Jean chapitre 15 verset 3, mokonzi Yesu alobi, sika obokomi peto pona mateya napesi bino, pona liloba oyo boyoki. Ntango yo ozali koyoka liloba ya nzambe, ezali kofanda na motema na yo, liloba na ekosala nini? Ekomema bopeto kati na bomoi na yo, ekosantisa bomoi na yo, ekosala ke soki obungaki nzela ya nzambe ozongela nzambe. Soko mimoni kobebisaki na nzela masumu otubela. Liloba ya nzambe ezali munduki ya molimo, c'est une arme spirituelle. Eza munduki oyo ekosala te mutu alonga obitumba. Moto nyonso na mokili oyo aza na bitumba, mutu azangi bitumba na mokili oyo aza te. Tout le monde est combattu. Et nani akolonga bitumba oyo azali nango na mokili oyo? Mutu oyo aza na liloba ya nzambe, mutu oyo ayebi liloba ya nzambe. Na mokanda ya Hébreu chapitre 4 verset 12 ekomami ezali epée oyo ekokata bisika nyonso mibale. Hébreu chapitre 4 verset 12. Na mokanda ya Ephésiens chapitre 6 verset 17, santu Paul azali kokanisa bino te, liloba ya nzambe ezali mompanga ya elimo, esoki osimbi yango zabolo alonga yo te, bandoki balonga yo te, bilimo mabe balonga yo te, bato asoloka bakolonga yo te. Soki totali kaka na mokanda ya Matthieu chapitre 4 kobanda ya verset 4 ti verset 8, Satana ayaki kosengenya mokonzi Yesu Kristu na désert, ayaki kobundisa ye, kasi mokonzi Yesu Kristu alongaki ye na liloba ya nzambe. Soki Satana alobi boye, ye azongisi ekomami, ekomami. Soki ameki ye alobi ekomami, ti zabolo asalaki nini? Akimaki, alongaki ye te. E bakristu ebele lelo zabolo azali kolonga bango, basaleli ya molili ya zabolo bazali kolonga bango po bazangi liloba ya nzambe. Bayebi makomami te, minduki ya solosolo oyo ezali na basaintes écritures bayebi yango te. Zokande kati na Bible masasi ya solo ezali oyo ata bandoki nyonso batelemeli yo okoki kokweyisa yango, kokweyisa bango. Tomoni David na bapsaume akomba aza kobelela nzambe, mpe nzambe azokotela ye bitumba, azolongisa ye mpo na sango oyo abandaki kosala. Na psaume 3, na psaume 35, na psaume 31, na psaume 56, na psaume 54,
na psaume 91, na psaume 94, 74, 140, eza bibundeli. Kuna lobi, bundisa ba oba bundisanga. Simba, mopanga, telema, nzela na bango koma muselulu pe mulili. Eza liloba ya Nzambe. Tangu yo yebi yango, ozo sambela na yango, bantu nyonso bango ya po baloka yo, Nzambe akomisa miso na bango mulili. Nzambe akomisa nzela na bango muselulu. Nzambe akosimba mopanga mpona kobundisa bango. Eza liloba ya Nzambe. Eza bunduki. Yango esengeli mukristu moko ayeba valeur ya maloba ya Nzambe, avivre na yango. Lelo ba Kristu bakomi kopesa bandoki nguya oyo baza na yango te, bakomi kopesa bamagicien nguya oyo baza na yango te. Bakristu bakomi kolenga liboso ya bato ya misala mabe, zoka nde baza na minduki, baza na masasi, bamisile oyo soki bautilize yango banguna bandoki nde mutu bakoya kofukamela o mukristu mpe bakolenga liboso na yo. Kozanga koyeba, kozanga kozala na Bible, kozanga kotanga Bible, kozanga komanyola yango nde ezosala te bakristu ebele monguna aza kolonga bango. Kasi na nzela ya kampagne oyo mokonzi azosenga na mokristu nyonso zala na Bible. Soki ozalaka na Bible te, somba Bible. Soki ozalaka na yango tosombi, kofandisa yango te, tanga yango, manyola yango mokolo na mokolo. Maloba oyo kozwa yango nde kokweyisa nango zabolo na basali na ye. Lolenge mokonzi Yesu Kristu akweyisaki zabolo na liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe ebikisaka bokono, ebikisaka na maloba ebele, makambo ebele ya mabe. So totali na mukanda psaume 107 verset 20, psaume 107 verset 20, ekomami atindeli bango liloba pe ebikisi bango. Na mukanda ya Matthieu chapitre 8 verset 16, ekomami Yesu Kristu abengani bazabolo na liloba na ye pe abikisi babeli nyonso. Babeli nyonso liloba ebikisaka koleka bakisi nyonso batekisaka, ebikisaka koleka baproduit pharmaceutique. La parole de Dieu, tozala batémoignage ebele. O mutu azalaki na cancer, o mutu azalaki na sida, o mutu azalaki na maladi ebikaka te, munganga lobi ebikaka te. Mena nguya liloba ya Nzambe, cancer esili, sida elimwe, maladi oyo ebikaka te, biki eza na nguya. Meme yo tango olanda boye motema eza ofungwama, eza bato misu maladi ebika ka ndenge ofandi otala boye. Liloba tango ezokota puissance wana ezobikisa na bokono. Amen. Pe lelo tango tokozambela liloba ya Nzambe kobikisa bato bokono baye awa. Soko ndimi deja sobiki. Ata munganga alobaki ezalaka na kalma ebikaka te lukuta. Amen. Liloba ya Nzambe eleki maloba o munganga aloba. Pasi ya bato ezani bandimaka maloba o bakoko baloba, bandimaka maloba ba musicien ne abanganga kisi, mais bato bandimaka difficilement maloba ya Nzambe. Problème na yango wana. Mais lelo mokonzi Yesu Kristo alingi ondimela maloba ya Nzambe koleka maloba ya mukili, maloba bakoko ya ba musicien, ba slogan nyonso elobamaka, koleka me maloba o ba docteur balobaka. Amen. Docteur aza mutu aza Nzambe te. Na psaume 103 verset 3 ekomami Nzambe abikisaka maladi nyonso. Amen. Ndimela psaume 103 verset 3. Soko ndimi ata munganga alobaki ebikaka te, na butu lelo ekobika. Tobeteli liloba ya Nzambe oyo ebikisaka maboko, tobeteli yango milolo. Liloba ya Nzambe ezali na nguya ya koconvertir, ya kobongola. Eza na pouvoir wana ya kobongola, ya kobongola motema ya mutu. Liloba ya Nzambe
eza na nguya kobongola motema ya motu. Moto azalaki ndumba, moto azalaki moyibi, moto azalaki assassin, mobomi, moto azalaki moto lokuta, magicien, féticheur, moto abandaki kogumbamela bikeko. Soki liloba ya Nzambe koti kati na ye ayambi yango eobongola motema ya motu wana. Omona tiki makambo nyonso wana alandi nzela ya Nzambe. Ebongola kaka motema ya motu te, eza mpe na nguya ya kobongola makambo nyonso ya mabe ya vi ya motu ekoma malamu. Amen. Eza na nguya ya kobongola célibataire akoma marié. Eza na nguya ya kobongola stérile akoma mama mapasa. Eza na nguya ya kobongola pauvre akoma moto bozwi. Eza na nguya wana ya kosala te moto aza na fulu na potopoto oyo azanga valeur oyo batulaka basekaka moto wana azwa valeur, moto wana tombwama, moto wana koma mokonzi, moto wana azwa promotion, moto wana vie na ye change. Ndenge pesa na bato mosusu baza awa basilisa bango valeur bamonaka bango eloko pamba, mais soki olandi liloba oyo tito koma 5e jour bebele babando tuna eza ye to eza ye te yo oloba eza ngai mpe batuna okomi boye ndeni oloba nalandaki campagne. Frères et sœurs, quand des modérateurs alobaki campagne oyo eza campagne ya bamiracle po thème nango général eza thème ya la pêche miraculeuse. Amen. Toye kopeshe apa ndenge nini pêche na biso esalama kaka na kondima liloba ya Nzambe. Ondimi omoni nguya ya Nzambe, ondimi omoni bikamwa ya Nzambe, ondimi omoni changement. Toye awa mpona kosepelisa mato ya bato te. Toye awa mpo oyo toloba Nzambe ademontre yango na puissance na ye. Omona yango ozalaki maladi oyo otémoigner talanga nazalaki boye nabiki makambo ekangama eza mpe na bato ava 5e jour ekoka babengi okende obanda mosala mais dossier wana okotisa yango kala eza makambo esalama awa yango nalobi koluka obika yo moko te. Benga famille mobimba na bato baza bakomi na mosika, benga bango baya tala kanga eza monene boye. Donc à partir de l'obiti tokoma donc terrain nyonso etonda ya bato po mokonzi aye kobikisa bato ebele na nzela ya campagne oyo eza na nguya ya koconvertir mitema ya bato mpe kochange vie ya bato. Makambo nyonso ezalaki ya mabe ya vie ya bato ebonga ekoma malamu. Liloba ya Nzambe ezali na nguya ya kokokisa bapromese nyonso oyo Nzambe apesa, ya kokorige baerreur, ya kobongisa kozongisa bato na nzela ndenge komami na 2 Timothée chapitre 3 verset 16. ezali utile inspiré de Dieu pour enseigner, pour corriger, pour kobongisa bisika nyonso oyo ezalaki ya kobeba ebonga. Liloba ya Nzambe ekelaka. La parole de Dieu crée auto buku ya libandela na Genèse chapitre 1 kobanda 1 tina 3 tomona mokili ezalaki vide, ezalaki na forme te, kasi Nzambe alobi ntango abandi koloba abandi kokela, Nzambe akela na liloba. Liloba ya Nzambe eza na nguya ya kokreye na vie na yo makambo oyo existaka te ebandi koexiste. Oyo ezalaki impossible ekoma impossible. Oyo nano esalama na vie na yo te, oyo nano esalama na famille na bino te, yo ntango oyambi yango okomi moto ya liboso likambo wana esalami, na libota na yo likambo wana malamu esalami. Ekelaka ebengaka même en existence makambo eza koexiste te, oyo ezomonana na miso te,
oyo eza koexiste te me liloba ya nzambe esali nini ebandi kobeta yango na bomoi na yo ebandi kosalama ebandi komonana nani mokonzi tobeteli ye maboko tobeteli ye milolo toleki na po ya misatu ya mateya na biso la parole de Dieu est esprit et vie liloba ya nzambe ezali elimo mpe bomoi elakisi nini elakisi l'esprit de Dieu est dans la parole de Dieu et lui donne la vie elimo ya nzambe azali kati na liloba ya nzambe ye nde moto asalaka te liloba ya nzambe ezwa bomoi maloba na ya mokonzi yesu elakisi bongo l'esprit est dans la parole et lui donne la vie la parole de Dieu est esprit et vie na yango okoki kokabola liloba na elimo ya nzambe te bazalaka toujours place moko soki okaboli liloba ya nzambe na elimo ya nzambe liloba ya nzambe eperdre pouvoir eperdre efficacité e osala su eloko moko te ate ebimi eloko esalaka te eloko oyo esalaka te liloba esala befe eza elimo ya nzambe yango nde mokonzi yesu kristu alingaki koyebisa biso soki ozwi liloba ya nzambe okonsidere kaka yango otie elimo ya nzambe akote etikaki ya baletre ya pamba makomami ya pamba donc eobikisa nango te esala eloko te yango nde bato ebele lelo makambo ebele ezosalama te na vi na bango mpo banéglige saint esprit banéglige elimo sainte même na bateyi ebele basuki kaka na niveau ya liloba ya baécrit mais banéglige saint esprit ekoki komona mutu azoteya ateyi kitoko na français kitoko na anglais ya kitoko na lingala ya kitoko kasi eloko esalami te pourquoi moteyi azoteyaka maloba mais associé saint esprit te saint esprit oyo akopesa liloba na bomoi ezala na befe liloba ya nzambe soki tosepara ngo na elimo ya nzambe ekoma neti buku ya histoire ya science ya anatomie ya sociologie ekoma kaka bongo mpe makamwisi ekosalama te kaka elimo santu nde akosalisa biso to comprendre makomami masantu na yango mpona kotanga yango mpona komanyola yango esengeli osala nini osenga lisasi ya nzambe elimo santu mpona nini ye nde mutu ainspiraka maloba ya nzambe sikoyo soki yo obandi kaka kotanga pamba obandi komanyola pamba osengi lisasi epai na ye te ekosala eloko moko te kati na bomoi na yo epekisami kokabola liloba ya nzambe na elimo santu nyonso esengeli batambola nzela moko oyeba yango na nguya elimo santu yango bandeko oyo balukaka bacomprendre basaintes écritures sans aide ya saint esprit bakotaka na erreur babungaka nzela ebele babungaka nzela baluka bacomprendre bible na ndenge ya science na ndenge ya makambo ebelebele e bakoma otuna mituna ya ndenge na ndenge mpe bakokoma kokota yango dute okoyoka o nzambe akabolaki mpo etali biteni mibale nani azalaki wana nani azalaki na kamera mpo afilme omona baraisonnement ya bongo baphilosophie ya bongo ekouta epai ya nani mutu oyo azwi makomami masantu aza kotanga yango sanke asenga lisalisi ya nzambe elimo santu nzambe mutu azalaki na baevenema nyonso oyo ekomama na bible nzambe azalaki présent lokola azalaki présent na nguya na nde baevenema na esalama yango ainspira bato oyo bakoma bible baprofete na ye
adikta bango en détail nde makambo bakoma nde tokondima bongo tokondima te soki tokaboli liloba na elimo santu totie de côté nguya elimo santu ekambaka liloba ya nzambe nango mutu nyonso oyo ayebi liloba ya nzambe nguya elimo santu elakisaka bilembo na bomoi ya mutu wana soki mukristo alobi ayebi liloba ya nzambe eke nguya ya nzambe ezolakisa bilembo kati na ye te seke ndeko oyo liloba wana ayebi yango na ndenge ya mayele ya bomoto na lisalisi ya nzambe elimo santu te. Frères et sœurs, tambu liloba ya nzambe eza kotambola nzela moko me elimo santu makambo isi esalamaka. Amen. Eza na bisika moko te liloba ya nzambe eza kobima nzambe elimo santu azali kokotisa nguya kuna bantu baya basambela bakende sake makambo isi esalama ezalaka te neti na pokwa lelo ate eza mokolo ya yambo tozobandango kati na makambo isi manene mpona nini liloba oyo ezobima na nguya elimo santu liboso tobanda koteya tobeleli elimo santu tosengi lisalisi na ye aza awa aza na kati ya liloba oyo mpe ntango tosambela makambo isi ekosalama. Quand la parole et l'esprit s'accordent, les miracles s'opèrent. Pas des petits miracles, des grands miracles. Yamoto bedeli zapeli mosantu maboko pota zakati na liloba pe aye pola nini asala makamu isi toni make campagne oyo uchepa ya nzambe toni make campagne oyo nzambe alingi ba organiser yango po batu babika mabota ebika liloba ya nzambe ememaka bomoi kino bisika bomoi ezali te ata bisika ekauka liloba ya nzambe soko eye bisika wana désert fleuve ebotaka bisika wana tokanisa na mokanda ya Ézéchiel chapitre 37 tobani na verset 1 tina 14 tomona lisolo ya mikuwa ekauka zababi mwana ya moto mikuwa oyo ekokosa bomoi alobi tata yo moko yebi po mikuwa eza bomoi tata alobaki nini sakola. Amen. Bimisa liloba mpe ntango abimisa liloba mikuwa esalaki nini ezwaki bomoi elimo santu apemaki pema ezwaki bomoi. La parole et l'esprit ya wana na pokwa lelo ndeko na ngai yo sali koyamba liloba oyo nyonso ekauka na bomoi na yo ezwa bomoi. Amen. Oyo ekufa ekosekwa oyo ebeba ekobonga oyo elala ekolamuka oyo ekota na molili lumière ya nzambe ekoéclaire yango la lumière de la parole na pokwa lelo ndeko na ngai pote mabele ebota esengeli balona milona eliloba ya nzambe eza milona eza semence mabele eza nini motema ya moto liloba ya nzambe ayo kofandisa ngo na motema na yo ekobota mbuma soki motema na yo eza na posa ya guérison soko si liloba ya nzambe ofandisa ngo na motema na yo liloba nde ekosala nini ekomemela yo guérison ekobota mbuma selon posa ya motema na yo nde mokonzi alobi fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Posa ya motema na yo posa ya mitema ya bato ebele sokokisama te mpo na négligence ya parole. Amen. Fandisa liloba kati na yo liloba oyo ezokorespondre na problème oyo ozali na yango esalaka problème wana ezwa solution. Lona liloba na motema esengeli motema na yo ezala malamu motema na yo ezala kofungwama so motema na yo elimbisaka bato te motema na yo etondi na zuwa motema na yo etondi na kanda eza neti motema na yo ezali mabele ekauka ntango liloba ekota na motema bongo ekoproduire baefe te
ya mwana Seigneur aza osenga na moko fongola motema bongisa yango. Osala problème na ndeko bolimbisana limbisa moninga. Osala problème na mutu na motema te kokanga mutu te. Motema ezala kofungwama, motema ezala malamu. Kote tango liloba eza kolonama mpe befe eza kosalama kati na bomoi na yo. Amen. Eza bosolo liloba ya Nzambe ezali esprit mpe ezali vie. Accorde yango importance na vie na yo. Pesa liloba ya Nzambe place ya yambo na bomoi na yo. Ezwa esika ekamba yo elakisa yo nzela mpe okomona bomoi na yo ekozala malamu. Kaka nde Petro alobaki nasali boye mpo liloba na yo elobi paswi résultat malamu. Yo mpe soki liloba efandi sala kaka nde liloba elobi okozwa résultat ya malamu. Amen. Ete tolobaki modérateur mpe alobi liloba ya Nzambe emema mpe na monoko ya basale babi kanga miso kanga miso, kumisa Nzambe kumisa Nzambe, fanda tele ntango ozotosa ndenge kaka ozotosa wana Nzambe mpe aza na koagir. Pesa mabonza pesa eteni ya zomi pesa ozwi mbongo boyi kopesa eteni ya zomi opambwama te. Amen. Tosa kaka tokoki mpe koyoka tokoki mpe kotanga kasi soki tozopratike te eza pasi kotoselakisi kosalela. Zwa mokano ya kosalela oyo Nzambe alobi. Ndenge Petro asalelaki oyo Yesu alobaki azwaki ya na malamu. Moko kati na biso tozwa mpe mokano ya kosala oyo nyonso Nzambe alobi, ya kosala oyo nyonso basaleli na Nzambe bazoyebisa biso tosala. Soki tosali bongo tokozwa bomoi tokosepela. Nani mokonzi? Nani alobeli biso na pokwa lelo? Totelemi biso baso na kombo ya mokonzi Yesu Kristo. Baso totelemi.